Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Marche Yangoyo, marche soutien à Niki Menga, marche association à Niki Menga, ezoya déjà. Marche au Ezako défendre droit de la femme africaine, droit de la femme congolaise Yango déjà. Ba mama Oyo Bolinga Kapenza Nini Niki Menga, ba mama Bozako soutenir association à Niki Menga, bino ba mama Oyo Bozawana pona ko défendre droit de la femme. Tango ya nabino yango yo bola muka bokende ko prouver na monde entier ke bosi botelemi bozana association nabino o eza ko défendre moi si en tout cas na position nyoso pona kota na muzindo makambo en tout cas leloyo e komi moto na ko pesa mbote nabino batu o boza ko talanga na na minicho sa ko pona mutu na mutu en tout cas bino bafani nyoso bozana niveau ya Belgique wana na pesi bino bambote bafani ya France na pesi bino bambote bafani ya Bundes Allemagne na pesi bino tu bambote na Angleterre wana Grand Bretagne so na matili koloku na botali nani Irlande kuna na pesi bino tu bambote bele Europe du Nord na bosani bino te bozako benga e bana Italie pe na pesi bino mbote bozako loba nazako bwaka bino te menako bwaka bino toujours a grosso modo yango na lobi bana Finlande bana Norvège bana nini oyo Suède bana Danemark na lingi bino ya tro bana Suisse bino moko boyebi makambu oyo ekosuka wate aweza system ya analyse intelligente soki oza mayele te makambu oyo okoprendre ngote aweza place ba FBI balala batu ya CIA balali yawa makambu bana batu ya association oyo baza kosala eza pasi po bokoprendre yango makambu zo kende na se ba sous-marin yango naza kosenga na bino batu tu oyo boza ko supporter association ya Niki Menga na niveau ya Canada awa ozala na Colombie Britannique keti so en Alberta a Toronto Montreal Quebec bino tu na sengi na bino lobby eza marche oyo kozala live akota live parce que marche na ba 10h wana na niveau ya France mo Europe mobimba e koninganeza koningana deja donc bino tu ba we bolingi penda ko de konini ko defendre droit ya mwana mwasi congolaise bozala te deja debout ozala mwana mobali ozala mwana mwasi telema e komi tango na bino ko defendre penza droit ya femme congolaise soki yo papa olingi ko defendre mwana mwasi te une femme congolaise nani mususa kozala wana nani mutako defendre mwana mwasi na biso basi na biso ya Congo baza na posa ya mibali oyo baebi valeur na bango batu babot baza ko bota biso baza ko lakisa biso ndenge ya kosolola ndenge ya kotambola ba mama wana valeur na bango eza bani partout mais lelo eza na bato oyo balobi trop c'est trop ata se to bandi na 2 personnes 3 personnes eza na bato oyo bakoya kojoindre biso eza na bato oyo bakoyoka sango bakoya eza na bato oyo balingaka bazalaka na nini au première ligne te balingaka bazala na deuxième ligne bino tout osengi na bino boya bokende kojoindre association ya team Niki parce que eza esika oyo ba défense légitime ya mwana mwasi africaine spécialement congolaise bazako nini bazako défendre na kosenga na bino bana États-Unis bana Washington bana New York wana na Brooklyn wana na pesi ya jili mbote bo makambu yango deja komi sir e komi penza ya kotoka makambu yango deja komi palpable lobe zalaki makambu ya bilobela tomonaki deja marche na niveau ya Londres na niveau ya Belgique mike za kusalema c'est ça ba pao batu baza kolinga esalema lelo sika tozo koma na étape deuxième vitesse yango sika toza kumona makambo minene zo salema eloko toko na kosenga na bino tozana batu bazo bela tozana batu oyo nani ba corona nano eza wana bolata ba masque bino nyoso bolata ba masque bokende kuna a groupe bolata ba masque pona sécurité pona système sanitaire oyo batie a place bolata bino tu ba masque eza moins cher ekutu bolata yango bobosa na bolata ba masque te pona lokumu ya association
Niki menga bosala eloko wana penda ezala recite pona bino ba mama africaine pona bino ba mama congolaise ekosala bien boyebisa ba papa na bi ba papa bazana bino wana ba soutenir bino bino ba papa bozana basi na bino congolaise bo pesa bango sika valeur bo soutenir bango na action o bazo sala action o bazo kolaksa na monde bo tala pe bo lakisa bala kisa batu de quoi elles sont capables bo soutenir bango parce que bazana posa bala kisa de quoi elles sont capables bana Australie bana Nouvelle-Zélande na koti na Chine pa président Trezor Kanza na Turquie na bosanité bien que bozana poto mais poto ya boyeboye bo na pesi bino pe bambote donc courage kaka bo soutenir association yo parce que oyebite esika nini association ekomema bino lobby oyebite personne ne sait l'avenir bo soutenir yango nanu lelo et puis bo komona makambo oyo kolanda na nini na sima baban eza association oyo eza pena organiser ba banderole ezali bambanini ba t-shirt ezali makambo nyonso boza koluka ob esala esale makapenda na ba association ya mindele yango nde baza kosala pena association oyo Ce qui est la bino pe bato bozana ba bobenga pe ba voisins bobengisa ba voisins ba voisine na bino ba bazana posa ya ko soutenir cause na bino ba ya pe ko se joindre na bino parce que likambo boye il faut ezala il faut enini eke ne musika il faut epesa pena sango bato ba yoka ke il y a des femmes congolaises oyo basali eloko moko boye esali pe déjà eza ko sala déjà nini echo Eso sala penda ba eko. Parce que esika nyoso likambo ya boye sale maka ba donateurs ba kozanga te ezana bato ba koya ko soutenir bino da l'ombre ba kozanga te. Ba kozanga te na bino bato asongi songi boya kaka botala parce que makambo oyo eza ba démarrage oyo eko tokolobela ngo pona beaucoup de détails ko zala likambo eko tika la wana. C'est moi noko ya bana wo naza koloba. Donc association eza pona ba so za mwana mwasi ya mwana muke Italio, kende kuna ko soutenir cause yo parce que avenir eza pona bino. Bana Brésil, bana Argentine, na bosani wapi lisusu, na Chili pe kuna ipande kuna ngai Elba, na pesi bino tu bambote en tout cas merci, merci na ba courage na banini na ba na soutien na bino na team Niki, merci na batu oyo penda baza ko benga nga pona ko encourager timwana eloko naza ko na koyebisa bino toujours soki bozana likambo ya kotuna bokende direct na ba association na ba nini oyo na ba réseaux sociaux ya association team Niki bokuta kuna makambo nyoso soki bozana pe na ba bezwa kotuna ka mituna bokende na NK officiel de Bundes eza chaîne ya YouTube mwana mwasho naza pe na ba nouvelle penda o eza fresh Arme lourde pe azawana ko expliquer bino makambo ebele en tout cas boko to bokene ko soutenir nini association wana parce que eza eloko oyo eyena impact munene eza eloko oyo bana basi ebele baza ko soutenir yango déjà sur YouTube nanga naza komona plus de 200 basi kaka na niveau na ngai ebongo ba chaîne misusu ya minene oyo bakozala combien donc na kosenga na bino kaka bozala bomoko Boke nde ko sala marche na kimia bola kisabango ki boza ba responsable mutu ad kende ko baby se loko ya mutu te na bazandu kuna bo iba te boza la kaka na esprit ya bien esprit ya défense ya droit de la femme et puis boko mona bino moko ba retombe da quelques jours mobali ya bololo na ebi bien ke azawana za kotale la bino mobali ya bololo azawana pona ko lukisa bato ya ko akotinda pona ko panza bino Mobala bololo bino moko boyebiye. Ako panza bino soki boza bopanzi guard. Ako panza bino. Yango naza kosenga na bino. Chaque jour na bemission nga naza kolobaka. Bomoko. Bomoko na bino eza la neti ya ba mizisiete. Boza la na bomoko pena oya solo. Bopo na kaka batu ya ndambu oya bako tele melelo kwa ngona mutu. Boza la ebelete kaka ba nombre ya muke me ya kosto. Parce que ce boche batu ebele, ezana bamiyibi bakoya, batu asongi songi bako kota, batu oyo bako buka bino ba moral bako zala, batu aba esprit yako iba mbongo bako zala, donc bo zala batu oyo boyebi ke, bofandi sana nu makambu, boyebi makambu zako sala na vi,
et puis batu oyo ya miibi miba ko yawa na baza la kaka banani ba supporter me bino sentir na bino penda oyo toza kubenga sentir présidentiel wana ha en tout cas bozangisa NK de London te NK de Bundes wana azanga te parce que mama wana tantini wana tandase na ye ya maloba eza en tout cas tandase ya maturité na kati na yebi ete la koyeba me faso lobaka bokoyoka ke tantini oyo aebi makambu sebo che penda na nini na usatiri ya ya administration azala parmi ba administration makambu na bino kende kitoko en tout cas nga nazamu te ba emission mikuse mikuse na pesi bino tu bambote muto akofinga bino na kosa charger na ye kaka nga na koya ko refon panga na zanoko ya bana na ko répondre na pété na ko répondre na kimia muto za kofinga deja ba tuza ko lobao ba mama ba wifi wa ba wifi ba mama wa wifi so kine nini ba bango ba mama wana nde ba somba ka ba muziki bofinga bangote ça fait quoi bangonde bazwa ko somba ba muziki wana ba mama wifi bozwa ko finga bangonde bazo sala ba musicien bazala est-ce que bino boyebi pourquoi baza ba femme celle boyebite oyebi vina yete soka le kawa pitan su ba papa pende ba bebi ba sala bango ba koma boye alors botika ko lobaka bilobela botika bango ba sala makambu na ndenge ba moneli ba sala makambu na ngona ndenge ba moni ke ba kosala o ezambo ka poto muta ko bangisa muninga azate mundela lobaza 50-50 50-50 parité donc il faut qu'on respecte loi wana mwana mwasi pe azana droit ya ko vivre neti mwana mobali et point est très amen.